Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV. Reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information. Parlant du télé Congo Nord TV, tu peux suivre nos bambota mingi na babi paiement sur nos bozali. Boye bikaka ke biso tozali Congo Nord TV, to kenda roluke labino bamakambu oyo nyoso ezana mitema ya batu na kacha ville Lyon. Na tango oyo nazana muninga na biso artiste mwana Lyon babenge bongo na kombo ya Idira Gandhi. Idira Gandhi azali artiste na kacha mboka Lyon. Lelo toyambie lisu na kacha plateau na biso toroye ba santé ya Idira Gandhi ezandenge nini, toroye ba santé ya musique ya Idira Gandhi ezole kandenge nini. Bonjour Idira Gandhi. Bonjour Congo Nord TV. GG, bonjour, bonjour. Ça fait longtemps, GG. C'est vrai, ça fait longtemps. Yango to monani lisusu na zui ba coup de fil, yambangu mbangu o Idira azana besoin na yo. Yango na ye pona mona Idira Gandhi azana besoin na nga po to solo la. To ye ba pe santé à musique na biso na kata lieu zo ke ndenge nini. Idira Gandhi na sepeli ya mingi ndenge na monio artiste na biso na monique santé za kitoko. Konte santé en tout cas toujours pepele ndenga na lobaka nyamu nyamu kotika la nyamu nyamu. Omoni ma solo oyo ndengo tuni uzana raison na yo ya GG puisque omoni loboko moko esukulaka elongiti. Donc ce que omoni nga lelo na ye awa pona solo na yo ezali na initiative yale kinanga moko pecha monike banda pe mbuta muta banda ki mama solo ango ezo pe saka neti neti bon ezaki mo ba contretemps wana za ba faire personnel na cadre ya vie artistique na kocha ba makambo wana ti question na yo yango na zo répondre yo. Merci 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 Idira Gandhi mais na lingina tu na yo santé ya musique na biso. Donc, nous avons vendu awa na parc Orange. Et une initiative, il y a petit nangai, JBB, le formidable. En tout cas, ba fleur rebelle na nous, na likanisi azui. Nous avons zali na minito yo, mboka ezaya koningana. Foto lo bagali kamu nenge zali. Pour omoni rivalité artistique, il faut zalaka loyal. Après, bino ba meloman, na bino quatrième pouvoir ba panzi sango. Voilà, les artistes de notre ville, ça fonctionne comme ça. Okuna salaki boye, azong saki boye. Pour tout ça, peut avoir été pour tout le bel amakamba songolo pakala. Pour c'est Gandhi qui vous parle. Au moins si ko yongonge beti, oh balobara na kikongo tangu zifoeni. Donc il boko sepela, pour boko za générique na bino ya nyamu nyamu ezaroya. To expliquer monde ndenge nini makambu et komi na kata poto po prophétie ya lengante na moniango de banka bazalaka na makambu petit nanga formidable initiative azui a petit okosepela. Merci bino mo bonzo ka Idira Gandhi grand artiste na kata ba Lyon azo pese la bino o ezana na kata mitema nae. Mais Idira Gandhi nga na lobi boye oyebi ke obeta déjà eloko moko oyebi saba na Lyon ke bazala toujours na tempo kalate ba ozo eloko moko boy bana Lyon bacha ba espoir na bango e pa na yo me ba monaka ka ke e bota zero na mnyoso wana yo yebisaki bango yo koloba nini pona makambo wana. Oh merci na question na yo ya GG Monique ndeka tolobaka mbula e beta nango suka suka na ngope mbule kata na ka prepe si bon temps vous comprenez. Donc na prometa ki bango lokola na zana nbu moyi promesse ezanyongo bako sepela kaka po dernier de mer zo ya kalate album na bango ba zelango lupango ya suka oyo ba ebi significatif ya lupango ya suka te lupango ya suka eza cimetière vous comprenez. Donc ngai sikonde na zala ka boy na sina somba yanga. Vous comprenez, il y a un expliqué mon de pourquoi nous pangou yasuka
dernier demeure et si ka o mututu akoleka po moni na minute to zonya tai mais apena ngonga moko yem ta ko fina biso po za makambeze belle na monde album ko yana ngo to apresete puisque to sape course na mututa na moni na zalagi te pendant quelque temps wana ndenge na uta ko expliquer bino za ba faire personnel langa. Et ça a tendance à être un peu artistique. Donc, c'est quoi Zongi quoi? Je suis Zongi Boye, je suis un peu et je suis un peu à Lyon. Donc, je suis un peu à l'avril, avril, suis un peu à Bangwa. Merci, merci, Diragandi, Bana Lyon, Binomo Boyoki, Diragandi, Aouti, Kopese, Labino, à Lobby, Borosepela. Donc, je suis un peu à patience. Il y a moi mon kéti avril boroyo ke lo kon abino mais il dira Gandhi yo yebi ke na moi tango yo to banda ko mona na te ba mouvement à Lyon et Betty et bimisi pe ba clip avocat bilele a Betty ba rumba moko boye bonayoji a Betty pe ba rumba moko boye patimbengani a Betty ba panzani. Il y a des gens qui sont solo et qui sont en solo. Ils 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 sont en ba evre na biso protocole profiter raté na sima ba evre ba ninga puisque ceux qui s'assemblent to sokoda et l'ande lieu comme ba problème ya mona yeb saki bino ke avant na mata podium comme il fallait album na ngai et bi mais ça na marché mais siko ezala ki na collaboration avec yemo le grand maréchal papa wemba l'enkuru enkumani banda pe via tikanga na na lobate mais ezana jour. Quand on a dit que les gens ont expliqué au monde, ils ont vu que les gens ont été en train de se faire. Moi, tendance à ce que nous avons besoin de voir à petit aussi. Dans le cas, le pango à souka. Mais bon, l'homme propose de disposer via le cas. Donc, nous avons allé au-delà. Donc, nous avons allé à la pété. Ma belle en Zambé, et nous avons été en train de se faire. Que son âme repose en paix. Ah, repose en paix. Papa Wemba. Ouais. Le Kourou Yaka. Repose en paix. Le village Moloka il peut repose en paix. Mais awa tozolo bela makambu mingi mingi. Il y a festival musica. Donc initiative ouais sal makaka. Pour un petit nabiso JBB. Demo walobi vieux. Tosimba makambu. Pour makambu salema. Tozana ba inspecteur. Tozana ba te belé awa. Ba Didier Lomboto. Mais la tendance, oyo, nenga to zabo, to zolo bela makambu mingi mingi na batu oyo, bazo mona pe nenga ba evenements o salema, nenga na zolo ba, loboko moko sukola relongite, na zo senga na ba tutu. Botia biso maboko biso ba artiste na bino, ba soirées à la pamba pamba, ba makambu bele bele, zo comprendre, ba petina biso ba zambrota, ba zali na kata mouvement. Mokonza Villerban, Thierry Babaka, bazana kata mouvement, mais bozo loba loba kaka bo salage lo kote. Ozo comprendre, makambu ezala kande bongo, tozo luka batu, ifo baya kanaba. Ozo comprendre, makambu, ozo comprendre, Jojo Jongape, Azali. Donc, vous comprenez, et ça, makambu, il faut bo salake, makambu e mata, et ça, teka kande nene, soko ba na Parc Orange, babeng si vie na bango, babi vie, il faut koma po, kitalata la mboka, Congo Nord TV, et Zoyo, Olobela. Yango na komi lelo na Lobela. Tout d'abord, na pesa madame Nangambote, place Azali, na ki singa pemba, autrement dit ki boba, Mukara meyayo yango wana, Chantal Katete. Merci, merci. Donc, na pesi bangombote, ba mama selfie pe na pesi bangombote initiative, na pesi mbote, na deponza la makamu nabino yango, na pesi mbote, na pichus chika la makamu nabino yango, na pesi mbote, na mfumu mutoba, Claude, makamu nabino yango, na pesi mbote, na bana ya Lyon, makamu nabino yango, Idira Gandhi, pire vie nabino, pire leki nabino, pire ndeko nabino, aza nabino sikoyo, bandeko, basi basali ba makambo, to beti, maboko. Mais... Soutien, soutien, na Idira Gandhi, bino mo boyoki, bana Lyon, bana Lyon, bana Parc Orange, ndenge zawana ba masolo eza kitoko, pona Idira Gandhi. Doto yebi ke, Didier Lomboto, ba Rolanda ba imajo yo,
toyebi ke ba chico fere stone ba rolanda ba image oyo toyebi ke ba jojo jonga bana lion ba rolanda image oyo toyebi ke ba jika bazana kata lion do ba rolande la ba masolo oyo to bosani ba prefete yomo yebi na kata lion to ana prefet yemoko donc a revivre pe ba masolo tozana petinanga donc les grands Likimba oni britannique donc ba Hollande la pe ba image oyo bon. Na yango omoni Idira Gandhi wa courage ndengo bengisi Congo Nord TV po akutana nayo to fongolela bana Lyon oyo ezalaki na kacha motema nayo mengana lingina tuno mutuna bino ba musicien to yebi ke musique eza facilité. Et ça ne l'a pas si beau pour nous. Mais si koyo na boulo yo zui, oyozo la musabana Lyon. Est-ce que yo zui ba musicien, ozui ba instrument, ou osalin dengenini pour on lancer musique nao? Question na yo, ozala ba mituna mo kitoko, ba mituna na yo nyoso za kitoko, eza na moi devoir mo apprendre. Omoni vie à musique qui a facilité. Mais pour tout cas, ta cour, instrument eza, pour na sombango déjà eza, instrument ezali. Omoni siko makam na zo sala, na lingite na yemba, biyemba. Na yemba idéologie oya ngai message ni nazo passer pour na peuple ya mboka na biso Congo pour biso to ba congolais malgré to vanda awa na mboka Maria ozoko pen mboka Maria nde to benga ngo mikili ya mputu eza mboka moko eza pe na ba makambu nango mais mingi o eza makambu festival musica donc mon ami personnel Jabedel Gala ayebi idéologie ndenge zali nomo bozoyoka donc jinaye alinga bete la bino ba miziki ayebsi bino arobeta ba miziki ya pambala te po toyoka ba miziki ya mikolo yo ekoma mwa mindondo po yoka ngona bana mais Idira Gandhi azo garantir bino ke aroyemba po na education po mboka etelema batu basepela na ba makambo sika oyo Idira Gandhi azo ya nango Idira Gandhi mais yo siko Yosiko na minicho yo. Donc siège ya musique na yo et vendi na kata Lyon. Mais soki ba bengi yo na Paris, yo ke ndule na Paris. Oh, pourquoi pas? Na ke ndule te koma. Ngana artiste. Tina kin sasa d'ailleurs que tu projet na nga ezali ke il faut na ke kin pona sala penda mouvement po omoni musique bandarane na kisasa après ye koto mais biso lokola totika kisasa mwa kala toza ba koto ba mbule bele yango moni ke to bandi idée o leloté to banango kala zo comprendre yango na zo sabino initiative a petit j bébé et ko bota ba fleur moko boye formidable po comme neza formidable po makambu susu bo mona ko kaneti liseki o mona pe makambu sali dans e po ba prêtre mboka pe ba sasi makambu ya ba pelican ba pitutikala donc tozana bango tout bazana initiative ba tia maboko restaurant ya tantine na biso dem et sika ba tutu ba leka kapona ko zo mo tranquille merci mère na biso azak na pembeni bango tout ozolela ba support ba petit nana beauté pas support ba mama selfie les association mboka na biso association ba mama congolaise tozolela pe ka soutien na pe sipe mbote lisusu na pire mutuna ngai alpha mokua le palladium donc tozolela pe ka ba soutien vous comprendre soutien esa soutien ba vient na biso ba gimi show grand prêtre tozolela soutien dernier demeure egoya bokoyoka pe moins tsoka po tous ces musiciens, tous ces copains, tous ces musiciens, beaucoup de monde sur ça, tous ces copains. Merci. Donc, tu sais pas lire trop. Donc, Nandenge, tu as bien Gibino, Idira Gandhi, Apesibino, moi et Yano, oh et Azalaki Nango. Donc, Bino tout. Vous allez toujours connecter na kata chaîne na bino Congo Nord TV toza wana poto luke la rabino toujours ben information ya mboko to pesa rabino donc Idira Gandhi boyo sikoyo Idira Gandhi ouais. Yo sikoyo
rep, répétition, batba rosela le sous que non, moi l'album, moi nini boye bima. Okope sabango, moi dure moko boeba ye bake, babiloko ye bima boye, ou bien, et en coulisses, yo il faut le bela bango, baye. Omoni, nazo sepela, po. Mboka il faut aller toujours y a au sepela na au sepela mingi po na monaki na beta 15 biloko mbala moko ya lopango suka ezo même abiso na mo ba koko sondenga ba loba ka complication sikoyo to ko beta la biloko la mingi te awa to zo beta la bino point d'interrogation donc nyamu ozala na kati po ezali générique point d'interrogation. Pour tout ça, quand on dit ça, on dit que nous sommes tombés là. Pour ma caméra, comme belle. Point d'interrogation, Kalate Zobima. Et ça, on a deux chansons. Na générique moko. Zobima Kalate. Donc, tu bande musala nango. Pour tout comme Martin à bas studio. Na avril là. Après, tout à la bas été. Ceux qui nous ont battu les biso. Pour tout appel à problème à mututé. Tout comme on a biso bien. Été prochain. Bo sepeli. On a dit tout présenter bino album. Nenge esenga melaka na vie artistique bo binomo boyoki totuni mo mituna esenga kike totuna artiste na biso donc to komi presque na suka émission na biso jojo jonga Congo Nord TV a pesi obambote na musika Ferreston Didier Lomboto Parc Orange donc toujours Longonia artiste na biso. Na ebite soka zali na mwa liloba ya suka oyo akoki kopesa po bino ba meloman bo soutenir ye kwa bon na pesi sumbote na pire mutuna ngai Micho Botekol on est britannique on est ensemble mukonza poto Didier Lomboto on est ensemble mouvement na bino yango oyo mouvement na bino yango oyo bana Lyon le boko moko suka la longité na zo répéter ngo ya trou. Makambo ezali Charleston le jika Ferreston le jika Ferreston jonga sito pompaki yoka omoni ndenge tozaboe omoni siko masolo oyo ndenge tozaboe masolo ya suka ndenge tozo solo la nabino na pesi bino tu merci ya trop donc tozo senga kaka soutien po biso toza artiste mambasi ki tu ambasi ki sula nasina boa gie di merci donc balandi télé Congo Nord TV to kuta na ka la prochaine mai bakayen solo mbolingo est ce que la mulongo pes prema bongo na tunie leader anga gandi na kolela Belingo na ngai ndakisa bapesa na baboti mwana ndenge ozali kotambola yebaka kobanga mokili mbawela mfurume mbasuka na mbeteke eske eza nzela ya mototu topeli babe nankolelanga mwana mikungusa nawiye na ko explique bino ba fraudere ya bilamba ndenge botonde mikili tango mansolo e bandaka bino bozalaka wampio prophecy ya lengante edi barale kana e mwakala mpapa na jani makambolo bak na koma komona yango ngimisho ayambelanga le grand prêtre mabahu Ide. Festival musika koningisa mboka ya Ron. Bino bato bomemanga sango na masolongai na salaka bukeba. Mokili manga tababungula makambo. Sakolango kingurusa yeye. Oh, mama. Toleka katango nyoso kuna na septeme royaume. Epa ya viki jeni mokonza mboka na ngao. Mawae. Ide. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme.
pour vous servir de l'information, la vraie information.